Peuple congolais, Bokota, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, ma diaspora partout dans le monde, ma congolais, Bozola Nangai partout, na Belgique, na France, na Suisse, na Allemagne, na Italie, partout, ma congolais, Bozola Nangai. Na les États-Unis, na Brésil, na Chine. Bozola nda boketu wayambo, bokota. Bokota bo eskize, ekwe. Davina Esther, mona mayele na jwe 5 diplômes. Fe 5 elokone koyaki, ok. Bokota, bokota, l'air est grave. Bokota bandeko tu bazana France. Bokota, bokota, bokota. Bandeko bazana France, bokota bandeko nyoso ya Belgique. Bokota, bokota bandeko ya Allemagne, Luxembourg, Hollande, Italie, Espagne, Norvège, Suède, Danemark, partout ba congolais bozali, Canada, les États-Unis, Afrique du Sud. Congo, Brazzaville, Pointe Noire, Gabon, Cameroun, Ouganda, Tanzanie, partout, ma Congolais, vous allez, Bokota, Bokota, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Ouai, Ambonde, Makambo, Ouai, Ambonde, Makambo. Et l'ombe à mobile au Seigneur, Dieu tout puissant, Tinda, et na Congo. Oyato, Saraka, Mibé, Kouanzabe, mais, ya bata mokilite bato nyoso ba hotel me bazo tele me la libération Congo biso to hotel me la bango na le cœur na beleli na no Seigneur Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, le créateur des ciel et la terre, tatanza bo pesa biso mabele a Congo, ba famille morote ya kubangi sa peuple congolais, bo traumatiser peuple congolais, le lobo te ki Congo, bo te ki mabele a Congo. Boye bango ke na beleli na komba Mungu Baba, papa nza komba, papa nza pa, a papa Congo na beleli, nzamba pesa ki peuple congolais, ma belona po lelo bobo mabango lokola banjinji te, Congola zo kufa lokola njinji, Congola sili valer na mokili momba, Congola samwe, Congola zai su na valer te, Congola komo kufa na tifoidi na malaria, ba Congolais bazo vivre likola ba érosion. Congolais komi ko vivre na se ya 1 dollar. Peuple Congolais bokota, lelo message ya munene boketu ya mba beleli ayeko ebi sabino. Na beleli Seigneur Jésus Christ, RDC les rois du Congo. Nous sommes les chrétiens, tous ba croyants. To croire na nzambo ya sala moi, nzambo ya sala Mbula, nzambo asalaki fleuve Congo, nzambo asalaki lake, lake Tanganyika, lake Kivu, ou apese biso lake Tumba, lake Mai Ndombe, apese biso ba zamba, deuxième forêt na kata mokili mumba, lelo groupe ya ba Rwanda, ba Vanda, ba sala plan na bango na Kine Rwanda, ba yako botra biso Congo, na complicité, ba toto kasaki ba Congolais, nzoka ne ba ndoki. Babotama na en, na mutema mabe, bazwimani o nzamba sopaki yango na Congo, ekomi na mabota na bango, na beleli papa Kimbangu, notre prophète, o batra boketu wayambo na bitumba o papa Kimbangu, o salaki 30 ans ya prison, le grand prophète motinda mianzambe, o nzamba kitisaki na kati ya mabele ya Congo, na beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba, na beleli makila ya Alain Moloto, na beleli makila ya Floribert Chebe ya na Fidel Bazana, na beleli makila ya Rossi Mukendi Chimanga, alubaki le peuple gagne. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée à son tour. Makila Thérèse Kapangala, Eric Boloko Loko, Cédric Nyanza, Passer Lukusa, Arma Tungulu, les diaspora les plus courageux. Na beleli ba makila ya général Ngwala Panzo na général Bekazwa na Dani Boteti, na beleli makila ya Lisasu Ngandu ya Masasu, na beleli makila ya Cardinal Malula,
cardinal Etchao na beleli makila ya mama Kipavita oyo batumbaka na moto na age ya 21 ans na beleli makila ya bakanza na mama Noiriti bande kotuba kufi na Kasai bola mukana batombo babomi bino la mabele na bino bo merita ki liwana te nande kuna biso a chef ya kamuna sapu na beleli bande kuna biso tuba za ko souffrir na ba pays zinga zinga oye kangami na Congo bande kuna biso na yumbi bakufi plus de 890 personnes soki waya mbazole kakolobawa batu bazot sakana bitumba Congo bakomisa ngo théâtre bakomisa ngo bitumba ya ba tribune na bango ya ba village batu bayende ko adorer batu oyo baza ba cercueil lokola bango oyo batu oyo bakosalaka pe santate na niveau ya mboka ndenge bavandi wana batu bakufi na yumbi plus de 890 personnes plus de maisons 1500 maisons blirées plus de 50 fausses communes batu bakufa na Kisangani na guerre ya Uganda na Rwanda batu guerre à 6 jours kanamba boma ba congolais na makurbulu na chingichingi kanabe na James Kabare ba boma na wenzi secret bande ko bakufi na Ituri na Beni Butembo Uvira Bukavu Kisangani Kindu Manyema Lumumbashi ba Congo massacre Abuja di Congo bande ko bakufi bande ko bazo continuer ko kufa mais tozomona lelo awa ba congolais musu bazoya na ba distraction na makambo ya bitumba oyo boye bake na kotele melabino na kutiliser ba arme tout o nga na kutiliser pona ko sauver mboka na peuple congolais boye bango ke boza peuple ya ba pasteur te peuple ya ba politicien te boza peuple ya ba musicien te boza peuple de Dieu soki binote melelo biso toujours ba grâce au te peuple congolais, y a aucun pays du monde qui a libéré bino, biso mokotomi libéré, bon mon abaninga na Soudan, likoloka map imati, batelemi, taninge basukisi, présent à Soudan, botala na Algérie, tina lelo bazo marché même na Soudan, botala na Burkina Faso, na Tunisie, partout ba Congo, bandikuna biso ba na ba Egypte mais bon mon biso ba congolais tozo koto continuer tourngito même abituma na ba tribaliste pour ba bengi de kuno moyibi leader na yibi élection asali bona boy bongi bon même mboka na ba ventir mais tozawana boy bango ki o nyoso e bombana ki na molili e kobima polele makambo boketu wa yamba lobake longona ba mambra pepe mokozi lelo to suki wapi vérité ebimi vérité s'éclate peuple congolais c'est le moment na zo senga na ba diaspora nyoso na quatre coins ya planète to zali ba passer à libota na biso to zali ba prophète à libota na biso pour diaspora congolais ko banda janvier ti décembre diaspora congolais zo pesé plus de 10 milliards de dollars mais bon mon aba occupant ba rwandais na ba criminel oyo ya ba Félix Tshilolo longo na ba Sami Badibanga ba nyoso bazane belé moyen atanga komo na bangono sote ba criminel ba les races de vipères ba tomoko ba ye ko boma peuple wana peuple congolais na leki apona ça fait le temps na zwa kita ya kuvana makambute koleka oyo ya message ya Moïse Katumbi alikaki na France 24 na zwakita na solola kina Martin Fayulu Madidi le président de la République oyo salemaki volonté ya peuple congolais ke bapo na awa tozala 2006 te tozala makamba 2011 te tozana besoin mabele na biso peuple congolais ba manifesta ki qu'on soutenait le président de la République, Martin Fayulu, Ezaïe Félix Tshilolo, Mozito, Jean-Pierre Mbemba, Bakendeki na Genève, Balobaki, Tshilolo, Balobaki, les changements au Congo, c'est Martin Fayulu. Quand on dit changement, il fait bisoto zoa changement, il faut tozoa changement, et tant que mboka na biso za liberté, tout ce qui coopse,
mutu mokoya a ku manipuler bitumba oyo ngai na eta ke membre a peuple mokonzi na ebisi bino ke ngai peuple mokonzi ezali plateforme oyo soutenaka nation ezo souteni mabele biso toza sima ya politicien mokote mais eta ke peuple congolais ba vota ki le président de la république Martin Fayulu Madidi azana soutien na biso jusqu'à soulèvement populaire et ko salema jusqu'à Fayulu akomata na trône ya Congo yango na zwa kita na za porte parole ya la mukate mais na sololaka na bango tout na zwa kita ya kosolola na bango nyonso bango mo ba ko résoudre ba problème na bango mais boye ba ke ngai boketu wa yambo eta ki leader d'opinion on a salé la ki Fayulu Nzembo mutu moko apesa nga mbongo na salé la Martin Fayulu Nzembo te na salé ki parce que azwa pouvoir ewana po ngai na bino ba diaspora to ko zonga na mboka me bomo na lelo na journal lelo Félix Tshilolo a négocier pouvoir ewana Félix a négocier pouvoir ewana mais to mona lelo groupe ya bande comme susu barbio makambo ya Moïse Katumba lobike makambo ya vérité des unes comme il est passé que vous allez passer c'était parce que il fait tout soutenir volonté populaire au peuple congolais ba manifester ki yango parce que ceux qui to sali yango te ceux qui to bengani occupation te ceux to bengani Félix Tshilolo te na 2006 basala ki Jean-Pierre Bemba 2011 basali Tshisekedi 2018 basali Fayulu et kokoma na 2023 élection bandoule kana ba parlement et vous allez sous voter ba ko changer constitution au Congo bon mon ndenge ba tiba ba Janine Mabundu wana po aya kusala musala ya kanambe na ba député na ba changer constitution au Congo on peut pas accepter ndenge za tozo kere so to bomana to bomana mais to sauver mabele wana mabele wana ife za la sauver ya mwana peuple congolais ngala zaraki calme mais nalobaki na kosala vidéo pona nakoka kospliquer bino boyebi boketi wa yambo nalingaka injustice te nalingaka bato oyo batresaka mboka te ngai boketi wa yambo naza toujours déterminé na sima ya peuple congolais pona kosauver victoire ya peuple congolais oyo baponaki Martin Fayulu était le président élu ya Congo. Peuple congolais na leki awa pour expliquer bino l'air est grave bande kunangai total ndoki ya mwana mobali oyo Félix Tshilolo Antoine lelo Félix Tshilolo Antoine abuki kesi ya bandi zai avide mbongo même mbongo batiela ki Félix pour na budget na yeta ke très cher 15% Félix ale mbongo wana na mbongo inane aliangona 3 mois do le lombo ka biso capital Kinshasa mbula soke beti na banzelo basal bota la bezo partout ba yekuluka ba kwambuye peuple congolais. Il faut to bengana Félix Tshilolo. Ndekonangai, d'ici deux jours awa, communauté internationale, batinda ki ba lettre na bambassade boccidento, batinda ki ba lettre na bambassade na biso, na bambassade, na bango na Congo kuna ipa ya bambassadeur, ke bakutala na Félix Tshilolo. Tango bambassadeur ba kei, bambassadeur ya boccidento ba yebisi Félix Tshilolo ke azalaki na Vital Camera alias Caméléon ona na zo betre bino be formation akati azalaki na Vital Camera alias Caméléon ba yebisi Félix Tshilolo ke sala table ronde moko très rapide oyebisa ba congolais ba kor nini yo signé na kanambe o lelo tomoni ozana pouvoir mon côté kanamba na parlement
kana bazwi sénat ba gouverneur nyoso bomona mboka ezotambola na bavantine bongo ba diaspora mboka ya ndenge wana totika mboka na biso na mamboko ya bavantirier tala batoka ba gentili ngobila autoboma bato na yumbi gentili ngobila wana abala mwasi na métis mama bala na azalaka na France mais mwasi na métis bozomona na azali leki ya Rubero azali rwandaise touch peuple congolais niveau ya distraction niveau ya komema mboka na kufa na ndenge wana mais peuple congolais yango na leki awa po natali sabino ke soki biso moko to telemite soki biso moko to défendre Congo te boyeba ke Félix Tshilolo azali mbwa ya Kagame azali mwana musala ya bakagame asine ba corps sataniste na ba Rwanda ndenge bokana ke batie wana akusala ka rien malgré ayibi soki 130 millions de dollars wana a déplacé ango akusala ka rien Félix Tshilolo okusala ka rien yango ni fait tout soutenir Martin Fayulu Madidi elongo biso tout ba congolais la muka ezali 85 millions de congolais bato to la muki pona kuluka liberté ku libération ya mboka na biso ambassadeur ya France azongi epa ya Félix Tshilolo Félix naza koyebiso makambo oyo ambassadeur auti kozonga ba pesi yo lettre ya démission Félix Tshilolo ba français ba bino il faut démissionner lokola yo boy kosala volonté ya boksidanto ba sengi yo o démissionner po Vital Kamerhe alobaki ke ba problème on abisi ba ambassadeur ke problème on etali makambo ya ba congolais ba ambassadeur à France azongele na lettre ya démission ya Félix Tshilolo. Félix a eu comme ambassadeur ya États-Unis, ambassadeur États-Unis, monsieur, la na makambo oyo, oyo ba français ba lobi na yo. Soko yo kite, ba ko kanga yo Félix bientôt, ba ko livre na maboko a peuple congolais. Oyebi yango, masolo, oyo ba ambassadeur ya boksidanto, ba oti ko koutala na yo Félix Tshilolo. Naza ko yebi sa ba diaspora na quatre coins ya planète. Où ils allaient information fiable, même un bateau à la mouka baye bien goté. Pour naïb sabino ke, naïb oketuambo, naza grand visionnaire, naïb oketuambo, naza rabe information moko, na source, pour na koukou misango kouébisa, ba diaspora, makamboyo, eza koule kana Congo, bande kounangaï, ba français bientôt, ba koukanga Félix, ba kou livré ye, na maboko na biso ba congolais kaka ndenge Martin Fayulu Madidi alobaki na démissionné ba français ba otiko senga Félix Tshilolo a démissionné peuple congolais yango na sengi bino ba diaspora pardon pardon to focaliser to longwa na ba théâtre to longwa na makambo ezanga tina to mobiliser ba famille na biso soki to kotina ba mbongo ba quelque chose to kotina ba famille na biso soki Martin Fayulu azongi abeti meeting mbaloyo il fait to mema bango na soulèvement populaire o tout be intimidation o bakangi balobaki ba kokanga Fayulu pourquoi bakangi ete babangi ponani eh Félix o provokaki ke bakanga Martin Fayulu bobangi ponani eh il fallait bon ça la moto ni mabino yango na bi peuple congolais na leki apona bisabino ke na lobaka yango ke bakubuka siège ya IDPS mais bulani lelo bulani makabileki ba soda bake ba bibisi ba njunga mama mart ba sumbeli yango ba buki place ba tia photo ya Etienne Tshisekedi ba buki pe bato bakufi na lobaka ke ekokota na kati ya ekubana na kati ya siège na bino boteki lelo Kongo bozolo ba jama ekabu jama mkabuni te kolo mafia ezali Félix Tshilolo mais jamais kabunda zawana aza kujikite makambo ya famille Tshisekedi aza entouré Félix aza entouré na bande kuna ya village so mona ninga zotambola bango na bango bande kwa village ya Félix Tshilolo
Félix est montassiné, ma corps sataniste. Tant que Félix a qu'un égo qu'on fout qu'à la, tu l'as qu'un égo qu'on fout qu'à mes là. Kanambi, et c'est jamais Kaboun Moutakeno Foukamela. Yango jamais Kaboun d'Akoute de Bango Bana Mafia. Yé pas vu, posséder un vice-président. Ali Ambon, on a yokasi, Negezana, Aroyo Kabino. Yango peuple congolais, Naebi Simino ke, Makamuna Lobaka, Boutchakanga Tembe, Bobundi Sakanga, mais Omoni Lelo, Placi, Mona Etienne Tiseke da Memimbo Kanabino. Bomona Félix et Tilo Nenge a teki mo kanabino. Ce batu bazo lo ba vérité, gana ko leka pona lo ba vérité. Gana ko leka pona lo ba vérité. E boebi nga wayambo. Na lo ba ka vérité moutabang sanga. Azate na leka na lo ba ka vérité. Pona ko bangaka. Bomoni yo, depo bota moza esclave. Tala nengo vandi. Mukolo mbova na na France na Belgique na ba Londres mais osa esclave depuis Félix et Tshilolo la zui pouvoir olé combien après ce nom misala a créé ni na 3 mois naï a s'enrichir famille na bango ba s'enrichir ba yaki ba kuti ba Rwandais ba piller yé pa yé copier hein a copier bon mona que Félix et Tshilolo a bimisi plus de 10 millions de dollars pour na asala mozul motoni na mokili ndekuna nga bakunda ina 10 millions même mozole ango ya 10 millions ta 8 millions ango esale ma wapi bande kuna nga mais peuple ya ndenge nini quelle sorte ya peuple peuple nino bakozwa conscience na bango te peuple nino bakoki ko changer te nalo bana monoko nini po peuple ya yoka boza peuple ya ndenge nini. Balinga na Souda balekibino na esprit. Balinga na Algérie balekibino na esprit. Balinga na Burkina Faso balek. Peuple mobimo bolingi kaka makambo ezangatina. Bomona nenge Félix et Tshilolo alias Tshikololo le corbeau et Renal a memimbo kanabino. Akosa la rien pour amino peuple congolais. Il faut to bengana Félix et Tshilolo avant juin, il faut to bengana ye. Tobengana ye, tobengana Félix et Tshilolo. Hein? Yangwana, bana Congo, na le kakiawa, na salon direct, po naib sabino, makamboyo, ezakbo partage, ba chaîne tout, o ezali naba, naba potoa, bozoa image oyo, ba tobaeba, vérité ya makambo, vérité ya boketuwa yambo. Peuple congolais, na vandaki mokolona, na mona kaka kofira abengingai kofira bengingai ho dako surona limero boketu wa ya munga biwisi boketu ho ndenge nino fingi ngai ndenge nino zo finga ngai boy ngai ngano tuti musika webi bakanganga pona basu etutana makambebele na reponda kiete mena bai na korepondre lelo kofira ofinga ba na France. Ofinga ba bana poto balala kana ba HLM bana poto basukula ka bibembe bana poto bakombola ka balabala bana poto miyibi yole ki bana poto ole ki bana poto na nyoso kofira yebaka loko zo salawana kenda ko beta muziki olingi muziki kofira beta na Zenith Mbandaka ubo beti na Olympia ya Bujimai ubo beti na Bercy ya Katanga ubo beti na Zenith ya Kikwiti awa na poto bo finga ngai po na oto blokeo pe kofira yeba ango kina blokeo na numero na ngandengo benga ngai na tika kiolo ba mena leki po na ibisoke kofira ngai basomba ka ngai te na tika gina yoko na kaliso koloba ke merci boketuwa ya mona bitumba tu osali nga na yepo na rezondre bino na bitumba oyo to bunda bitumba oyo to bengana po yoko noko bete paya kameri kameleon tango yo zonga na informasyon na nango kofira kameleon autopesa sindi mwasi no sindi 5,000 dollars yeba yango ka kameleon ana akono bimana mwasi no sindi leke oyebi kameri te hein. Luka yo mesana kusala ba jonglage kamera kubima okuta kaka tango yo za na France okuta kaka kamera tse sindi de 15 parce que tu comprends rien
ozoya na poto na bino bato bofana na poto mutafinga kabino akrasha na bino aboke la kabino soni mais vous comprenez rien bozola ndaka na simakaka mais kofira yebisa biso tina nini osalelaka rwande tout et puis kofira yolo bagani oyebisa ka bana poto nini oyebisa ba kongole nobi na kata Afrique centrale basa kitoko ne ba rwandaise mais bino pe ba mama na ebite boza peuple ya ndenge nini quelle sorte ya peuple bino ba mama oyo bokulandaka kofio lomida Antoine likolo ya makayabo likolo ya mapapu a soso likolo yo ya bêtise makamoko ezangatina kofira na otiko bloke yo na telephone na ngai bango ke okokotaka lisusu te parce que on comprend de rien aux aura kiti nze molobi kito nde ya rais rais nde mokondi boyebite ke bo soutenir ba rwandais mais to sambi sibino na notaire bouza même pas na valeur na bitumba oyo ba diaspora bazo sala pon intérêt ya bana na yo mona na yo didison na ba intérêt na bango biso to yo singa na zo bundira ne kofira pour comme linga que yo za mo pa mo konzi o za millionnaire mais aussi c'est pas sa peuple note mboka ya papa guepa o ya ki kuta tombo papa guepa o le fotu ka da tombo papa guepa o kote na ba conférence de presse to tikio o sala no so ngo sala mais ozoya ozo nga ko défier papa est-ce kuna na kulo koma mbo village ya papa no koma te oso que dans l'Équateur kuna na kula tikaba vanté yeba ngoke kuluka déclaché troisième guerre mondiale tepo awa na poto bana na biso bakomi kozwa ba diplôme bana na biso bakomi kosala makamba bazeme ezalaka lisute makamba ba poussette ezalaka lisute bino bato akofira bozolo bake mizisa bazo souffrir po baza ba mandia bazo souffrir po na bandima ki ba soutenir pouvoir ya ba Rwandais ba soutenir tala le lor Rubeirwa a komi ministre de justice ba Rwandais bazo sekana bat il est trop ya zoé a komi gouverneur soki ya Lomami so ya Tanganyika bota la PDG ya Ofida Deo Mwarungiza Rwandais tu le aujourd'hui mbokeza dirigé na ba Rwandais na complicité na batuka ba Félix Tshilolo yena bato na yona nyoso clique ne nyoso o ba ekopona de peuple congolais mais boye bango ke toko picola bino peuple congolais na lobeli makamba kofira ndenga benga kingai na tika ko répondre te na répondre yawa po e ba ke akobeta ka musique na po tout ba ke no beta na Zénith ya Kindu ba beta no Olympia ya Kisangani ba beta ubena Bercy ya Bujimai ou beba grobeta na Olympia ya Uvira awa eta ke bo reconnaître bitumbo tout obundite eta ke boza ko comprendre de me kofi papa e bazawa papa e babi magabisi mama amazone ke na ke gabazonga te e liwa papa e be ete ya yote kofi liwa papa e be ete ya yote liwa ya emine ete ya yote liwa ya bipoli ba mari misamo liwa meme ya lutumba ete ya yote eloko zo sala avant yo kutala kina Félix Tshilolo okoko kate Félix Tshilolo mizike kobeta kate eta ke mboka nanu za liberete tona besoin liberation ya mboka na biso eta ke Félix kanamba lati maske nae lelo parlement Isa ya ba Rwande, Sénat ya ba Rwande, ba gouverneur ya ba Rwande, Congo isa no libéré te, Congo il fait za la libéré. Et ta ke mboka na biso za libéré te, bo kokota te, bo kende kaka, obete ke pa caméra futa ki okombe. Po caméra oto sala, mariage yena mwasine zezaber amida, ya $1 million, olye ki kombien. Ozumozo sera biso bana baba nuiba biloko na ba magasin na France na Belgique partout lokoyo moko moibi otonda na kambo soko za mopa mokonzi mais créer ba société na Congo créer ba société en derrière musique opesa bato misala koya kwamburia na potote koya kwamburia wate
Et puis, Moussousou Nazolobana, yo, Moïse Mbi et Gégé. Moïse Mbi et Gégé. Le 29 juin, au Kobeta, te, awana, Belgique. Bana Londres. Bana Suisse. Bana Allemagne. Luxembourg. Bana Belgique. Liège. Anvers. Gand. Mons. Coutré. Le kolabino bato ya Moïse Mbi et Bolbi, bo Kobeta, ngai. Nazo, si labino, bo Kobeta, ngai. Moïse Mbi et Gégé, Aza Robert Anga bet à la tour de taxi, Yebisa Nigeria wana, ou Anga bet sayo, abet sayo na Congo, beta ba concert noa ba $100, ou beta na Congo, mais Moïse Mbi, le koloza na respect à Bitumba, ou Tubundite, toi tu crois que, na ba magine au Simba, tu es plus fort que le Kaba diaspora. Moïse Mbi, organiser le 29 juin à Wana Brisser na tour et taxi. Yango na za ko mobiliser bino ba congolais. Bino tout boyele a botala to zuna on libération Congo te Moïse Mbi et Gégé à ce concert ba Mikolo 85 euros bana 10 ans, 11 ans, 12 ans, 35 euros. Mais Moïse Mbi, beta concert on a kuna ki ça tout. Hein? Bino bozo kanisa ke biso toza bazoba. Bino bozo kanisa ke biso toza jalou na bino. Eh? Me yo lobe okutana na Jésus Moïse Mbi. Mokolo Moïse akutana kana. Moïse akutana kana. Nzambe pa etanga keno okutana na Sephora. E pa ya Jethro. Me Moïse abundaka contre Pharaon. Me lelo ba Rwande ba touch. Basa message nin. Oyo pesa kana. Na église na bino ya ba sataniste wana Moïse Mbi. Ko sakana na Congo te? Hein? Ozu mata mawana minene lokola ba okalinga mikate ya bitabe. Omoni bino ba mama oyo. O to asomi biye bo sali monsala pamba. To ko bundana na bino na le 29 juin na tour et taxi. Moïse Mbi na lobi na yo solingo beta wa. Meme langa koru ya armatungulu, la mousse langa rosimu kenichi manga, la mousse langa frodbe chebe yana Fidel Bazana, la mousse langa Therese Kapangala, la mousse langa 428 mor na Maluku, la mousse langa bato bakufa na Kasai, la mousse langa bandeko bakufi na Yumbi pri de 890 personnes. Moïse Mbi et le 29 juin, Belgique kope la moto. Ya hoto soebisa, ba police ya, Ya Belgique, awa, tope ma kimia, batubayi ba kabilo kote, bana babuka ba magazete, yo Moïse Mbi, ongoye la biso, gege na yo, awa na Bruxelles. Okokuta na yango Moïse Mbi, gege. Oza zobo oza ma elete, yo okoko defe, oh, bo tuwe la nga suite hotel, Nogulu, passage à Bosoku da Benga Wayambo, Nden Boti Kaka ma papa, O ezali kamwa ma belle, eh? Toso bundela ma belle, papa ma belle za sacré, Jérémy a bundela ki ma belle, papa Kimbanga a bundela ki ma belle, mama ki pavita a bundela ki ma belle, Florbert Chebe a bundela ki ma belle, eh? Cédric Ignaza Semola Likola ma belle, bato ba kufira ndengene ba milio, ba kongole ba zo kufa, bino bozoe la bato, distraction ya musique, kofia yena distraction na Paris, yo Moïse Mbiye, oyena distraction awa na Belgique, le 29 juin, okokuta na nabiso Moïse Mbiye, okozwa quantité industrielle awa Moïse Mbiye kege. Yangon alobi, bandeko nabiso tu, o basala ka ba mama, lianzana Lyon, ba, Christian Bola ba commandé so ba ipo waiza ba tutu ba même asombo ba tutu bo sala ba vidéo ya mobilisation awa na Belgique le 29 juin Belgique ko pété Moïse Mbi gege. Hein? Vous jouez avec les gens. Hein? Musique a salité. Ba prière a salité. Ba zobo ma ba congolais nous no côté ba tukaka ba somme à David. Mais David abunda kiti. David a tangisa ki makila. Abraham ibakanga ye. Abraham ibakanga lot. Noko Abraham.
Abraham asima bambela kena kubunda pona libere noko nelote. Bino bazobo ese yo Moïse mbi egege na bakofira na bawerera na bajibira. Ese bokena kana kasai kota la 160 000 Congolais balala kana besobe. Na kasai tuzana bana mike bazo kufa plus de 400 000 enfants bazo kufa nzala. Bande kubaza refugie na Brazzaville bakima ina yumbi baoza ngata medikamata saka. Tosi tomona bino bokotika medikamakuna. Ba Congolais baza refugie na mboka na baona lukolela na bolobo. Bosi bokoma kuna. Boye la biso makamba musique eta ke mboka ya liberté. Musique na mina salité le ki mabela Congo te. Mais ba okaka ba musique na bino na ba fête na ba mariage ba okaka. Bo e kokite il fait boya bo ko défier bitumba o. Bo finga na bino ngai moi je m'en fous na liaka na ba poche na bino te na ko défendre Congo. Oya yebi ki na liaka na poche ne kanga poche na e. Oya bi ki na lala kana nda ko ne buka mbetu no zwa o soudé. Bazoba. Bo bazoba bo za peuple te. Hein? Peuple li no ba ko 58 ans. 58 ans ya indépendance. 1960 à 21e siècle, 58 ans distraction ba ko manipula rabino kaka. Hein? Mboka bozo defama panatongo omoni pe mama mapa mutamawa bozo kima eh bozana barrage ainga be bozana na kurate eh 23 ans occupation ba Rwanda ba sakali na bino ba pie mboka na bino ba bomi ba sali makabo ba Felix ayakia wa mo ayakia ko partajaka ba journal lelo yona zo pie mboka eh. Peuple ni nous va comprendre te. Peuple ni nous va continuer na ba distraction. Quelle sorte à peuple? Hein? Quelle sorte? Boza ndenge nini? Nana loka bino peuple yo. Boza ko loka ndenge boza wana. Soki bo se repentir te. Bo kotika la ba esclave kaka ndengona. Hein? Ese ba ebisi bino ke Moïse mbi e gege na kofira. Tozana besoin na bino na poto. Hein? Bon, on a une distraction. On a le 29 juin Moïse Mbiye. Hein? Bimisa batuna yo, bo betanga na nzela na ndima bino. Bo finga, bo critiquer Moïse Mbiye gege awa na Belgique na tour et taxi, okobeta te, okutali na yango. Hein? Na osa ba video tikuna na kata tour et taxi peuple congolais ba kuza yomoko homona okomona ke peuple congolais ba na kana mabile na bango lokola yo na famille na bino ba viola ka motote moizimbi lokola na famille na bino ba to ba kufa kate do oye yona kofibo ko defier bato mais na ebite na kase ba congolais ba koli me ba congolais ba sokola kakate hein. Il fait beaucoup la quoi, ma Congolais. Fait beaucoup la. Hein? Yo, pina, moukolo, mou, matala, tata, oyo. Moukolo, mou, malongo, ya, poto, kola, kate. Hein? Yo, maman, moussala, no, kabe, esclave. Hein? Hein? Yo, jeune, mou, bimba, esclave. Osa, esclave. Hein? Ba, Rwanda, ba, yokana, na ba yokana na kino Rwanda ba botola biso Congo hein bomo na ta makambo ezo salema na parlement na ba sena eza grande humiliation makambo nino ngana ebisa kibinote hein me na ebisa kibino makambo nyoso oyo bomo na ndenge komi me bozo vivre kana ba distraction o eza bitumba ya bangala te ya ba Equateur te. Où est-ce que tu as baluba te, boye la biso, ba ou bouba ou kera biso ki jalousie, et a bitumba bataban doudou te, sit ki voute, nord ki voute, ki sangani te, ki doumanye mate, ba Congo te, ezali bitembo oyo, kimbango akoufe laki. Papa kimbango akoufe laki mabele wana. Na zongeli sou, lumbumba na 36 ans, ba katiye mike likolo ya mabele wana. Bongo yo mododo, Kofira na Moïse mbi egege na ba werera na ba jibira do makambo tozo sabino bomo na ngote yat. Eh?
Depuis ma musique, quand on mette le peuple congolais a profité d'année. Musique est zanga éducation. Musique est mitakala, côté kakabato mitakala, musique est zanga tina. Baboto le binombo kalelo, bokomi kolia na ba Rwande. Bokomi sur kalelo, Félix et Chirolo. O ba Rwande, ba kota tina siège à IDPS, ba boma bato, melelo Félix a komi kanamba komi partenaire nae, kanamba komi Rwandae. Côté que la minoté était que nous respirons tous à qu'on respirer paix ma zambé to koloba vérité to koloba bosolo bosoko ka vérité te hein bosoko ka vérité te pourquoi hein poni bosoko ka vérité te hein waya bazolo ba vérité na leki awa na lobi pon intérêt na ngate na lobi pon intérêt à Congo. Moïse Mbi et Gégé, le 29 juin, Belgique est tombé, ba kamye ko tumbama, ba makamba minen, okomona yo moko film. Nuko zo sakana na bitumbo to zo bunda, Nigeria na zo, pona kobeta na Nigeria te. Eh? Okobeta 85 euros, na bana mike a Nigeria, ba futa 35 euros, na kata Nigeria. Eh? Bino bokase ki boko boko zombie so bo manipuler biso ya autour bi ba jeune à 18 ans ba jeune à 19 ans 20 ans 21 ans 22 ans 23 ans bino tout à venir à Congo biso to site to salelo par na biso à venir à Congo za ya bino bo mona ndenge ba ninga ba tongi Sénégal et comme na ba TGV Addis Abeba comme na ba TGV bo mona mboko ka nani comme Turquie hein. Et comme il y a des vieux bélés, bato baningatu ba Botswana ba Ghana ba komosa ba voiture baningatu ba développer ba sale effort mais bon mona na Congo autoroute ezalakate mboka moko mapese o okoka bo pilipili ezomona na te peuple nino bakoki ko changer te quelle sorte ya peuple o bakoki ko se repentir te ya mikolo tu naza awa kuba na lobby lisusu na kozala awa na on dirait ti peuple congolais pas qu'on comprendre fait tout ça la soulèvement populaire hein il fait que ça la soulèvement populaire parce que tout ce qui a pas ventilé tout ce bunda oh boluka qui battait la bino moi na mboka mon mboka du pouvoir na moibi do bino ka boza ba moibi ba kofi moibi moïse mbi et moibi oh moïse mbi exploité bato na yo kuna. Moïse Mbi et Gégé, zwa bato na yo, oyo komisa bango be esclave, okanga bango ba chaîne, sakana na bato na église na yo, kuna na batima na yo, me awa na poto okukate, awa biso tona pasite Moïse Mbi et Gégé. Hein? Tona pasite Moïse Mbi et Gégé. Hein? Sakana na bato na yo, kuna, oyo tsaka bango, au nom de Gégé, kuna na biso, au nom de Jésus. Na komba Jésus-Christ sakana ne na batuna ba gege o kanga ba mona chaîne bo sala ba vidéo moi je m'en fous bo finga na binongai o ne boni moi je m'en fous ténèbre ko ki ko gagner lumière te to la soke o ko mona miracle ya Nzambe Moïse Mbi et Gégé hein o yeka ba to ba vandi to na souci a makama mboka ba Rwanda ba zo diriger Congo ba gouverner nyonso ya ba Rwanda. Eh? Félix Tshilolo, Alex Tshikololo, le Corba, Teki Congo, yozo yela biso ba vanté. Eh? Boye la bino ba vanté. Eh? Ta ba mariage et sale maka ba okaka ba musique na bino, ba to ba e kokite. Eh? Il faut longwa Congo, oko betra ba to 85 dollars awa, bana mike 10 ans, yo pese bana mike na 10 ans, 11 ans, mbongo awa. Ozando ki yo Moïse Mbi. Ozando ki. Soki ba tindi yo okokutana na yango hein okokutana na yango bosakana na bato te Moïse Mbi et Gégé hein bosakana na bato te to kote le melayo okomona grand mobilisation à partir de l'obidia to sa ko informer police ya Bruxelles capitale to ko to samu bo se préparer affrontement o ekosalima na tour et taxi. Eh? Musique est robée, t'as la musique n'a bino.
bovani na Congo 23 ans bozolia na ba Rwanda yo de ale molota denosakiti eh ale molota denosaki ngalelo na za artiste musicien yo somanga na beta na salle eh eh ngape na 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 zo denoncer 23 ans eh yango 24 ans ekoki lelo eh lelo na botama le 12 mai lelo za anniversaire na nganga boketchwa eh et ça anniversaire dans la bota malelo les 12 mai fait les journées fête ya ba maman hein hein na bota malelo na main hein les longa na zo défendre 24 ans pour défendre ko pourquoi bino bozo ko ka vérité té pourquoi bozo lo ba vérité té hein bozo lo ba vérité té oh ba baby se kitir rabiso ba baby se kitir bino ne mutu boteki Congo hein. Ese bato ba kufi na Congo na tangi partout Moïse bi yo le ki bango nani eh o le ki bango nani yebisanga Moïse bi egege o le ki bato bazo kufa na ba Kasai ba Congolo baza ba réfugiés partout na quatre coins ya planète o le ki bango nani yo na kufira bo le ki bango nani na ba werera na ba jibira do komodo Combo tozo buna bozo comprendre nango kate hein to gotiko po ye butiki sasa oye ko beta a to dupe to tiki yo oh po oko sa publicité ke ngane na suki siba o ko beta a wa te Moïse Mbie Gege biro tu ba fanatique Moïse Mbie Gege bokoti mai le 29 juin boko no beta na Nigeria bo beta kuda Raïs a bon, c'est la bino mboka. Chilolo a sa bino 100 jours. Na 100 jours na e, a tongi ba sa la spectacle. Beta na Congo. Tango beta na Congo, kabiso to lobaka. Po awa li bande, li place to zo edike. Bano ba ko remplacer biso lobi. Eh? Eh, Moïse biye gege. Eh? Lelo ba na ba zuba diplome bele bele na ba poto awa. Bana bazongi ba usala ba formation bino bongi boko boko baby c'est la banana banana biso zelo bazui ya lelo bana bazo sala ba formation bazo sala yo Moïse Mbie Gege na musique noya ya salité petit magicien mokobo oya kusakana na bato eh kusakana na bato te eh zala na respect bitumbo to bundi petit Moïse. Petit moko muke muke longi mai mai uto kola ka lobi lobi a ozo na ba vanti a o moni a to bundila ne mabele ya Congo eh bino feto sambi sabino pinda boy bo sambi la ka banzambi na bino wana mais le Dieu tout puissant o ya sala ki mabele ya Congo bientôt boko mona makambo e kule kana Congo bino mokasi biso to tikira bino mabele ya Congo eh. Pona ni bwana respecte na bitumba. O diaspora zo mona passe. Azo kunda bato na Congo. Diaspora zo tangisa bato na Congo. Motabela kaka diaspora. Diaspora zo tinda bambongo. Tongo midi pokwa. Lemso aba diaspora awa. Biso moko wa. Na bakoti mbongi zalate. Likola motema mawa. O nzamba pesa na biso. Tozo salisa ba fami na biso kuna. Tozo kuna. Minu bo liaka na ba Rwande. Bo yaka awa. Bo ako sangana kana batu. Hein? Boko sakana na batu. Hein? Yango na peuple congolais, oye zali message ya espoir ke na ebisi bino bambassadeur tout bautai ko kutana na Félix Tshilolo, ba se ambassadeur à France asengi a démissionné. Ba ko livrer Félix Tshilolo bientôt. Ba ko livrer yo so kebite biso monika boketo. D'accord, au Cameroun, mon collègue, au Cameroun, à ma chaîne, à quoi tu le regardes, moi. Bouza maël était. Bouza maël était, hein. Hein? Bouza te kambo, kanabiso, kitoko, boui. Mboka, moua, kitoko, on dit mieux, ok, ou l'axi, biso, koza, très fort, Félix, tu le a vu à ba Rwande, et comme au Kitawana, ba général, à ba Rwande, ba comme au officiel. Tango buyo zoya mbabango na butu nango bakuta ni Ruberu wa Moïse Mwarunga buzoe Janet Kanambe basubana ba kamere babani kobeta na maboko ba kongole ba zoba toboto la bango mboka mbongo na bango mokoka tuza ko korompre bango eh? Ba Rwande ba zose kabinoti ba kongole
okomona kaka general wana yaki ya barwanie na Congo na poko na kwa kekuna epa kanambe basololi kine Rwanda kine Rwanda abidi to sabia nenga vyo wanezo kitaka eh? To kote sabango ba Rwanda to toni sabango na vila kisasa to botra bango bukukuta na nayangu bukukuta to na kanda to somo na ke ifale ba Rwanda ba kende yomona ya Tshisekedi ozui obzui ba Rwanda bi ba Rwanda ba kokenete o secle bango o zipi bango ka soso azipaka bana nae loka soso avant de la ramak Félix est-il le tokopikola on en combat seigneur Dieu tout puissant soki mabele on anza ba sale la robino te ba congolais ba ko souffrir ba ko tika bino bozwa man bomenga Congo bolia kayango so ba to ba lobby o boketa zo finga boketa impoli mais bino mutu bo comme singa impoli parce que bozo comprendre te que mboka ba to makile tangi ba to bazo kufa ba to bazo kufa ba millions de millions de congolais mboka na maboko ba rwandais bino ba ndeko ya Félix ya village eh yo mona wapi osali mo pomme ke oyé non mona même ba na ba mibi c'est Félix Yozalaka chilo to ki non na poto oso mona ba osala balabala premier ministre aya eh Félix chilo Yozalaka na poto wa eh tozo tambola na ba zo sala ba balabala omoni famille ya premier ministre ube ya bukumese na bande kononoso ba eko tambola po bo, do balabala e komi eloko ya sika na Congo eh avant yobuta mabanzira ne salaki na Congo Félix Tshilolo eh banzira ne salaki na Congo eh busaba zoba famille Tshisekedi buso comprendre rien boteki Congo bato bana droit ya koloba ba congolais bana droit ya koloba otu balingi moto moko ko kanga ba congolais mbanga zate congolais zana droit ya ko libérer mboka nae Congolais ont le droit de sauver mboka nae. Ya ngona ba Congolais na le kaka apo na pesa bino message, na pesa bino message ya Moïse Mbie Gege akoya le 29 juin. Alinga défier makila arma tungulu ya papa Kimbangu, o papa Kimbangu lobaki bana nga bilaka ba kobima libanda bangonde moto ba ko défendre mboka wana. Pe Patrice Emery Lumumba lobaki ke histoire au Congo to komango libanda te to komango na kata Congo siko to zone nga to koma histoire au Congo yo Félix Tshilolo ozo na ba vantir ya kote ki Congo yo Moïse Mbie ozo na ba vantir no ba gege o ya meko de fe bitumo yo monanga na ya kena Congo na senga na kitana beta eh poko na Congo za terrain na bino bozira to libérer Congo to sambi sabino tozo ba mikuwa tu oye kufi na Congo to sala ngo mise nenge president na yo Félix Tshilolo akeno fuka mela mikuwa ya batuti to ya to la sabino nombre de morts oyo bino bosali accompagnement bino ba kufira ba werera ba jibira ba waze croire tozo na face a parler du peuple to sala mise toti mola bato ya maluku toti mola ba ma, oh, ne ba boma ba kuluna ba masakra buja di Congo na ba wendi sekri na ba chingi chingi na ba kisangani tozo miku wa tu o bato ba bomi to ko la kisabino to bomona mosalo bino mosali bomona mosalo bino mosali ya ko soutenir ba Rwanda ko sala accompagnement pour ko boma mboka na biso na ko le kalobi pia wana za na 29-30 na koleka mikolo tu na zoleka mobilisation pona kusafrote na Moïse Mbie Gege ao kusafrote na ele 29 juin po omona kanda ya ba diaspora eh yozola la lesi na ozola la a lesi na climatiser makamunoso balambe la ko me ero na mama imbu batu bazo kufa eh na ba l'hôpital clinique ya bondeko batu bazo kufa na maternité ya Pedrati ya Kalembele ba mama bazo sundula bana bato bazo kufa po za na chasse ya makilate loko mokote hein ya bon merci peuple congolais le zala ki journée ya anniversaire na mai na botama lelo le 12 mai merci mingi na bato ba souhaiter ngai bon anniversaire na kulutu na Albert Moleka benga ngai Germain de nombre benga ki ngai
Merci na chance la vie Davina Eli Moïse petit papa maman Didi merci na ngi bo souhaita kingai bon anniversaire na batutu o ba souhaita kingai anniversaire mbotama ila mo ya boketu wa yambo merci mingi bande konangai bo partager ba vidéo bo tindi kangona ba Facebook à Kinshasa na bandundu na Équateur partout message batu ba eba message ya makambo oyezo le kanamboka parce que batu ba zay informé te biso tozui grâce ya kozoka ba information na place tozozwa tozo transmettre amo depuis na banda bitumba message tout na ba information na ba information tout na pesa bina ta moke ratate nyoso ya net yangona merci mingi na Seigneur Jésus-Christ merci mingi na bande kunanga no sur Facebook bravo na betre bino maboko bino tubo ele nzamba batira bino na bo ba fingi na oba dibi oba zaba zairwa oba beta ibango mangwele kolokoto pona na Congo bo bange loko mokote totikala ini to sauver mboka soki mobuta sombaka liwato nga toni ma mobuta kufa tiseke da kufa Papa il est à Koufa, Lia à Koufa, Bomboka Koufa, Kiti Mabiri Ramazan à Koufa, Nani Susu, Kibasa Maliba Koufa, Bato, Otu Ibaka Bapinga Kassina Batanega Nandege Bakoufa, Bangouza Karnibon Bakoufa, Ba Moïse Tchombe Bakoufa, Yo Félix Chilolo, na groupe Nabino na Boko Bang Sabisolin, Toto le la papa Lutumba bientôt, Akunda Baki Dimash, Lutumba Yoana Kei. Ba lombo bakena ba pepe kale bakena ba madilu bakena ba sans souci bakende ba te bele ba jompo bakende ba epopolo wa bakende ba pongolo ve ba beti ba te bele ba mwanza premier ba tisa ndenge na ndenge ba yaka na Congo ba mopero de maro ba chama ba o musuba ndiko na biso nani e bele ba beta ba musique e bele ba kene lo biso to kreme to kufa ki to défendre mboka tout babundi sakaba to bazo bundi sa o bazo défendre mbokate batele melaka to bazo défendre mbokate ya on appelle simbote bana bandi kunanga no suboi bake tuzana ndeko na biso Alidor Masamba oyo mona papa Masamba oyo asalaka école privée Montaliboso asala école privée bato ba olata uniforme kitoko na limité ezali papa Masamba mona ne Alidor Masamba Ache candidature na député to changer na no pe bato to lukano bata sikabaya to moni ki Alidor Masamba out azwa indication ki to ke papa nae to soutenir le kola e azan numéro 63 na biro so koti na suka otunika numéro 63 Masamba Alidor au pointé au voter to bimise na no député na Alidor Masamba abima pe député awa na Belgique bandeko to bazana ba nationalité bandeko diaspora boza libanda oboyibani pe awa na bandeko na mino bazo ba nationalité na Belgique surtout na Bruxelles capitale na 19 communes bobenga bandeko po ba voter Alidor Masamba na élection le 26 mai numéro 63 mbote mingi na honorable camionnette mbola de Sandafu Mukimbangu Mbote mingi na Alain Koy na Londres. Merci na nenge po sepe restaurant bien. Na bunker na Istanbul Alain Koy na pese mbote. Mbote mingi na Achille Mboyo. Na Londres ingénieur na pese mbote. Mino tuba tubola ningai. Na Facebook na pese mino mbote. Mbote mingi na mama Didier Asuta. Mabolongo inda. Merci mingi. Tukutana. Lobby na 21h30. Pona mobilisation. Il y a Moïse B. Et puis, on continue l'information. Oyo Occidentaux, ma petite ultimatum, na Félix a démissionné. Boutique à la malam, lobby kaka. Merci.